Bonjour Bandeko, Balandia Chronique de Net TV. Avec plaisir et l'issue na yeko pese la bino ba information o bolingaka. O eza analyse ete eza ba information directe o eza koleka na front. Ndeko nangai bombardement par les FARDC. Ba FARDC ba bombarder mboka ya Ilundu. Combat sangla eza na kati ya Maputo, ya Konkwe na Luwinzi. Na kati ya ba combat sangla wana bazako loba, un colonel a été tué. 15 militaires tués par les drones de FARDC. Ndeko nangai naza ko memela bino be formation encore une fois ba information oyo baza ko lingate koloba. Nini nde ezoleka na commande soit na commandement ya ba FARDC. Oyo komi troisième fois naza ko memela bino be formation ya ba drone ya FARDC oyo ezokende ko bombarder kaka ba base militaire ya FARDC na ba front. Nini nde ezo leka kuna, nini nde baza ko bomba na biso, est-ce que Tshisekedi muto aza ko cibler ba base militaire, est-ce que Tshisekedi muto aza ko boma ba colonel, on a lobaki na bino la fois passée 15 généraux ont été 9 généraux ont été tués et 6 capturés. Lelo Ilundu ba Maputo ba soki ba mboka ngo bazolo ba Konkwe Luwinzi nyonso eza sous pression ya combat makasi na kati ya combat wana déjà colonel moko aza kukufa 15 militaires bombardés na tango baza ko bunda ba drone ya Tshisekedi eye e komi ko bombarder lisusu ba position ya ba FARDC oye euti komema 15 militaires baza kukufa na kati ya ba bombardement wana avec colonel moko avant na kota na kati ya ba détail na kopesa bino ba détail ebele na kati ya formation na kosala kuku na tonton na ngai Mundomba esika ozali na pesi mbote ya trop merci en tout cas na soutien na yo Élysée Kakende na pesi pe mbote ya trop ndeko nangai Brigitte de na pesi pe mbote ya trop makosa mazeze na pesi mbote ya trop merci encore une fois na soutien na yo ndeko nangai makosa mazeze boza ebele tonton nangai Chirac Makayabu na pesi mbote Chirac Mak na pesi mbote ya trop André Kongolo maman nangai encore une fois la maman de la révolution, la maman de la première ligne, la maman de toutes les révolutionnaires et révolutionnaires, maman Marie-Antoinette Makayabu na pesio mbote atro esika oza encore ndeko nangai François Mbuku Kasa Ilunga Jean na pesio mbote atro Ukombo Zinchi merci boza ebele oyo boza ko soutenir vraiment chaîne Nabiso oyo ya Chronique du Net TV. Encore une fois merci na bino bat bandeko boza na niveau ya Canada, boza na niveau ya États-Unis bino bat boza ko tinda ba message ba commentaire ebele avec plaisir vraiment je suis fier encore une fois ya ko faire partie ya bat boza ko yoka bat boza ko landa. Encore une fois sikatozo kota na kacha ba détail ya information oyo. Qu'est-ce qui se passe na front? Nini nde eza ko créer frustration ya ba FARDC, nini nde eza ko tinda ba oyo baza ko mener ba drone ba kendeke ko bombarder ba force na biso na front? Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que eza na ba traître na kati ya FARDC oyo baza insatisfait baza déjà côté par exemple tolo ba ya ba AFC M23 o baza ko mener guerre contre ba M23 mais baza ko kende ko bombarder ba positionnement ya ba FARDC. Qu'est-ce qui se passe na kati ya commandement ya ba FARDC bande konangai soki lobby ça ne fait même pas 2 jours ba bombarda ki li sous positionnement ya ba FARDC et pas ya ba FARDC kaka. Lelo lisusu ba FARDC baza ko bombarder positionnement ba FARDC. Qu'est-ce qui se passe na niveau wana? Est-ce que eza ba erreur ya frappe? Soki eza erreur ya frappe, ba erreur ya frappe yango ekobanda ko salema chaque jour, chaque semaine. Est-ce que ba drone eza ko kumbama na ba mercenaire o baza ko yebate soki nani nde nani? Nini nde eza ko renseigner batwana ke position oyo eza ba M23 position oyo eza ba M23 te? Est-ce que bazana ba radar bazana ba nini na ba GPS oyo eza ko lakisa ke awa eza ba FARDC awa eza ba FARDC te? Est-ce que eza stratégie ba M23 baza ko utiliser pona ko confondre positionnement na bango na positionnement ya ba FARDC?
Ce sont des questions oh biso toza komituna parce que ce n'est pas possible chaque jour ba bombardaka position na bango moko nini nde eza koleka kuna bandeko. Alors balobi boye bavire militaire tragique à l'est de la RDC, les combats sanglants tournent au cauchemar à Ilundu, à Maputo, Konkwe et Nini, Luhinzi. Balobi boye, l'irréparable s'est produit. L'irréparable s'est produit encore aujourd'hui au rang des FARDC. Les forces armées de la République démocratique du Congo ont accidentellement bombardé leur propre position. Est-ce que ba bombardé yango ezalaki accident ou bien ba visé kaka ko bombarder? Est-ce que eza mutuya batuya nini yoyo batuya MV3 nde bake ko se faufiler et sika ba drone ya Tshisekedi eza babanda ko memango bakende ko bwaka na front na ba position ya ba FARDC nini nde ezo sala ba erreur oyo esalema eza question congolais fois tuna ba ministre batu ya défense armée na biso batu na ministre ya ministre soki ya défense na bité soki nani nde bakotuna pona ko poser ba question ya boye ya ba erreur oza ko salema chaque jour na front ezamba la libosote ezamba la mibalete ezamba la ebele oyo baza ko bombarder ozomona ba Burundi baza ko kufa na kati ba mil donc batutu baza ko kufa na front ba oyo baza censé ko protéger ba FARDC bangonde baza ko betama bangonde baza ko bombarder. Balobi le bilan est lourd, terriblement lourd. Un colonel et 15 militaires de FARDC ont perdu la vie, fauchés par des frappes de drones ici de leur propre camp. Ngamutu nazolo bayangote, ba vérité yangoy bozoyoka. Alors que les combats faisaient rage sur plusieurs fronts dans cette zone même ultra stratégique, cette terrible erreur de ciblage vient de frapper de plein fouet l'armée régulière. Alors comment makambo ya boye et salema mais régime na biso régime ya Tshisekedi baza incapable ya kolobela makambo yo ya koloba ya ko expliquer na population ba tragédie o eza kokomela ba militaire na biso. Est-ce possible? Pourquoi makambo o eza ko salema ezo komela ba FARDC? Comment expliquer un tel dysfonctionnement technologique sur le terrain? Non passés vont, mais passés personnels vont aux familles des victimes. Alors restez connectés en tout cas naza ko memela bino ba évolution ya ba ya nini ya situation sur le terrain dès que ba information ezwami dès que ba information ekoyi na maboko na ngai mais eloko ya kumotuya to banda komituna ba ibu bayaki banani ba Burundi ba FDLR ba wazalendo. Comment ba groupe wana nyoso baza incapable ya ko repousser banani ba M23? Est-ce que baza kozwa ba motivation na bango? Est-ce que baza révolter lelo po babanda ko bunda contre régime ya Tshisekedi? Est-ce que ba FARDC baza ya kolemba yango bozomona bakomi ko tourner ba arme na bango contre régime ya Tshisekedi? C'est catastrophique et c'est vraiment déplorable kota la situation ya boye eleka na armée ya Congo. Nini nde baza ko bomba na peuple congolais? Nini nde tozoye bate kuna? Est-ce que ba militaire baza ko se révolter contre Tshisekedi? Est-ce que ba militaire baza vraiment baza toujours na posa ya ko continuer avec Tshisekedi ou baza déjà ko lemba Tshisekedi? Ba question faut to mi poser yango yo parce que chaque jour na semaine moko soki ba bombardement eza ko kendeke toujours na ba positionnement ya ba FARDC c'est que il y a quelque chose qui ne marche pas na kuna. Na batu bazako manipuler ba drone. Est-ce que bazana expertise? Est-ce que bazoye besika bazako memango ou be bazako bwaka ngo kaka ba aveuglement? Tout ça eza ba question ya komituna biso atake ba congolais nini ndezo leka na front eza droit na biso ya koyeba.
ndeko na ngai ba bitumba eza koleka kuna eza na nini ba bitumba ezoleka na niveau ya Ilundu eza mboka o natikala koyoka te na Congo, mais ba information Congo eza na ba kombo ebele. Donc au moment naza ko sala émission combat sangla eza na niveau ya Maputo, ya Nkokwe na Luinzi. Un militaire, donc un colonel na 15 militaires, ils ont perdu la vie par ba erreur ya frappe ya ba drone ya Tshisekedi. Wana nde information nazaki nango pona lelo. Ndeko na ngai Celestin Lomama, je crois que olandinga tina suka soki ozana eloko akobakisa na commentaire, tonton na ngai kozanga te kobakisa na commentaire, sœur na ngai Brigitte Makiese sika ozana pesio mbote ya trop, ndeko na ngai Mireille Wakanke ba mbote ya trop, président François Mboukou Kassa avec tonton Nabiso Denis Mpongo ba mbote ya trop sika bozali. On se revoit à très bientôt na kati émission mususu. Ngam tunabino Gilmas.